février, deux artistes et comédiens balandani. Bande konangai. Nzamba loba ki soki ya beti trompette a pesio. A pesi mosali na ye message. Soki yo pesi ya ngote makila batu wana eko koya na maboko na yo. O nga na moni bandeko esani nga somo. Na ntima ki ya ngote. Na ebi ke san zela na biso nyo soto. Me eloko tindi ngai na reflechir. Na mona ngo normal te sa ba message onza ba pesi nga nga moko na ba oya pesi bande ko msusu. Na okende directement au but. Nza ba pesi nga ba message misatu. Ya trois comédiens na biso. A pesi nga basi mi bale na mobali moko di boso a pesi nga yi message ya ndeko na biso comédien na biso e bakata. Nza ba so la kisanga yi na lali nza ba o la kisanga na moni e bakata. E bakata zo tambola. Mais quand on voit les gens qui ont perdu perdre ba membre na ya nzoto. Donc sera atché pas moko a kwesi loboko. Loboko ne kwe a perdre loboko. Sera atché sou pas moko loboko msusu kwe. Sera atché sou kombo le pas moko le colonaie et kwe. Sera donc a perdre ba membre na ya moko ti à la fin a sili. Donc comme a disparaître. A perdre ba membre na ya moko na la moki bandeko na nga ina comprendre un message ezaki vraiment clair banda na zo message wana bandeko na nga na bonde la pona ndeko na biso e bakata mais na comme ça un message wana e pa na été mais na kumi si nzambe po ndeko na biso asa vivante lelo na ebi ka koyoka message o asa vivante ngai na kopesa message na ngai oya ngai na ndenge nga na yebi liloba ya nzambe. Et le konini message est dingue loba et ça clair spirituellement soki nzamba la kisho ke mutu azo perdre ba membre na ezaki azo koufa petit feu spirituellement et ça fait kambo et quelqu'un qui kambo physique. Deuxièmement nzamba yeko laksanga mobali alaksanga moi si après laksanga mobali yone zalaki Omar oui artiste et comédien na biso Omar alaksanga Omar azaki place moko teleminete neti na pleine moko a teleminete na balabala mais azaki ye moko mais azui attaque moko akwei sur place batubaye babanjo la musaye mais Omar akufa qu'il était mort sur place nga moko donc kokama po nzambe so pesa message na ezaka précis azo pesa message na moko po personnellement neti batunga na tala mingi pendeza e bakata. Pour bande qu'on a un peu nos vérités n'a pas la rapenza théâtre sauté pour nous rapenza n'a tant sauté bah qu'on a tellement les années et bakata n'a dadi mais n'a su message à Omar après nous avons bien sûr qu'un message à souk à ceux qui a comédien n'a biso monko et celle qui a souzi comédien n'a biso souzi a sali crise monko mais ngai na moni souzi le bazo mimaye mbangu na hôpital. Tant que je suis à l'hôpital, je suis à l'hôpital, je suis réanimé après Souzi à Kati Motema. Mais na Kati à l'hôpital. Omar Ezaki na balabala, yé na hôpital. Et Bakata a sako perdre ma membre na ndambo. Bande on a ngai. Nzambe a zwalokumu po, na kumisi nzambe po batwana nyoso nisa tu baza vivant. Lelo nazo lobela bandeko wana me nazo lobela ka bandeko na misatute nazo lobela bartiste et comédien na biso nyonso bandeko na ngai bartiste et comédien boso bandeko na ngai na lingi bino na mouri ya nzambe mupepe moko ya mabe ezali bandeko na ngai bopesa ba vie na bino epai ya nzambe mpona ngai bandeko na ngai bokanga na théâtre. Et ça, on a lobby. Ceux qui ont été yoka, ils ont été en valeur en tant que moi, nzambe, en tant que servante de Dieu. Il y a un mauvais vent. Nzamba loba pas mbate. Pour eux, ils ont na ba vie à l'artiste et comédien à biso. Et ça, na elaka ya nzambe ata mon côté. Ata mon côté. Pourquoi nzamba zo visé bamso ndeko mo rapesi ba nombre précis 10 pourquoi
et loko nini ezoleka na kati ya ya groupe na biso na kati ya théâtre na biso qu'est-ce qui se passe et loko nini ezo salama fona nini bandeko baza ko kufa bo eloko ba soso et pourtant bible est sur ce loko mususu nga conseil na opesa na bino bandeko na ngai ba te c'est comédien bible oyo mukanda ya nzambe ya ngonga na simbi moko oto yebinga na bino et lobi na biso maloba o ezali na kati awa ezali biso nyonso eponi mutute eponi karangaite eponi nde ko mususu te eponi ezali biso nyonso livre ya nzambe mukanda ya nzambe ezali sur na exode 23 25 vous servirez l'éternel votre dieu et il bénira votre pain et il éloignera la maladie au milieu de vous et il prolongera votre vie sur la terre bande konangai nzambe tolo basiko maloba o nzambe loba ke za lokuta nzambe akosi nzambe nenga lobia ko prolonger ba vie na biso milai akopambola ma para biso to ko zanga eloko te na mokili na ye donc nzambe akosi maloba nga loba na batu mususu kaka na batu mususu e sala kate pongai moko bande konanga za témoin vivante nzamba longoli ngai na mabe na mokili na kati ya mokili masumu o na salaki asali ngai grâce à limbisi mabe na ngai akangoli ngai na ba maladie ebele po d'abord eloko ya liboso maladie ya liboso eza kozanga koyeba nzambe soko oyebi toza na connaissance te maladie ya liboso yango wana amen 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 nzambe na biso akosaka te amen bandeko na ngai bozonga nsima ba artiste comédien na biso nzambe na biso alaki biso nyonso alobi akosaka te alobi na livre ya Deutéronome 28 soki otosi maloba na ye akopambola yo na esika nyonso yo kozala na mabele nyonso yo konyata eloko nyonso okosenga kopesa yo okozala motu kasi mokila te okozala likolo jamais na se akopesa yo victoire na banguna na yo alobi banguna na yo bakokoma banguna na ye bandeko nani azobundisa bino nani oyo aza nsima makambo oyo bandeko na ngai eza normal te bandeko eza normal te bofungola misu bandeko na ngai bandeko na ngai bozonga nsima boluka nzambe bozonga nanu nsima boluka nzambe opesa ba bokende nanu liboso ya nzambe opesa ba vie na bino bandeko na ngai maloba oyo alobango mpona biso nyonso e maloba oyo eza ya solo esalaka soko olandi maloba nzambe opesi bomoi na yo na nzambe okomona loboko na ye okomona loboko ya nzambe tokokosala misala nyonso nga mpe nasalaka nde naza boye lelo nauti mosala me apart mosala na ngai napesa bomoi na ngai na nzambe napesa bomoi na ngai na nzambe apambolaka na mosala na ngai apambolaka na nzela nyonso nalekaka nyonso misala maboko na ngai nyonso apambolaka yango mpo napesa bomoi na ngai na ye me qu'est-ce qui se passe bandeko na ngai bino bozosala mosala na bino bozala bacomédien mais qu'est-ce qui arrive c'est pas normal bandeko na ngai eza normal te eza pasi maloba oyo nzambe alobi yango na biso nyonso tu dieu est bon nzambe aza ya solo alobi maloba ne ezonga repai na ye te ezali 55 sans esala volonté na ye alobi aza fidèle na parole na ye apamboli biso na nyonso alobi akopesa biso tokovivre bavie na biso na mokili na se mais pourkui bandeko na biso bavie eza kokata na boye touti kokufisa pululu kutu plus jeune lisusu bandeko na ngai vraiment bandeko na ngai bozonga nsima naye mpenza kobondela bino naza na motema mpasi nazoyoka motema na ngai kutu ebeta mwa mbangu mbangu mpo vraiment dadi asalinga mpasi oyebi susi na ngai na lero bandeko na ngai ezali eloko naza kotuna ezali dadi ake nzela nini puisque c'est ça qui est important mpo biso nyonso tokoleka nzela wana mais toleka ngo na temps na biso ntango nzambe asaleli biso toleka ngo na ntango esengeli mpe tokende esika malamu tomona nzambe mpasi na ngai mpona dadi yango wana ata nasambeli na ngonga oyo mpona dadi nzambe asasali nzambe asakati sentence na ye vraiment bandeko na ngai tozonga nsima bacomédien na biso tolingi bino mingi boza bafrère basœur na biso bandeko na ngai misato napesi message oyo boluka nzambe boluka nzambe mama ebakata omar na suzi boluka nzambe bokende kotuna nzambe bobenga saint esprit apesa bino discernement ase révélé na bino mpo bato lero bazoa bavérité sur dadi vérité eza te vérité eza ke akufi bandeko na ngai vérité eza moko tu connaîtras la vérité tafranchira c'est jésus christ vérité eza jésus christ na moment oyo okayemutayebi makambo ekomeli dadi
vraiment en déconangai nzambe nanga apambula bino amen to banga nzambe bandeko nanga na za elo onsoro baté nzamba apambula bino bandeko ba bonjour ba bonsoir ça dépend en une vidéo ko kuta mila biso to tu ko perdre être cher na ndeko na biso kombo ya Suzi Bantu artiste comédien to lingaka mingi ya sala msala na bien bande ko message oh il y a 3 ans passé ndeko na biso apesa ka soko ningo ke ko tala ba chaîne pe ba message msusu apesa kende na chaîne eza Mouvement TV beta kaka Mouvement TV okokendo mona ba message ebele nzambe apesa ke aza profetesa nzambe musala nzambe sur ces mes condoléances na famille mobimba ya artiste comédienne na biso na kombo ya Suzi Bantu nzambe ayamba moli monaye na kimia nzambe a consoler ba artiste et comédien nyonso obazo lela moko ya bango akeyi nzambe a pesa famille ya Suzi Bantu makasi biso ba oto tikali ba liwa ya bandeko na biso e interpela ka biso merci soki nzambe azongi lelo tenga na bino to monaye na video ko na mbala sima bye.